Tolinga toyeba nani aza na nsima na bino vraiment. Non, en fait, ozalaka na nsima Héritier Watanabe ezaka population. Naobenga ye likolo chef de l'état musique ya mboka oyo. Obengelaki chef de l'état ya musique ya mboka oyo. Eza Saint Esprit. Eza Saint Esprit. Ndenge ntango Saint Esprit akamba moto, ozala kuna besoin te osala bacalcul na baprojet. Olamuka kaka na ntongo boza esprit soki osala passeport. Etunaka nde concert na biso ndenge eleka. Batia biso concert jour moko na star mondial Maître Gims. Maître Gims akenda wata akei. Maître Gims akei wata akei. Kote omonaka ke koyemba yango wana. Mais monsieur wapona ngai eta Gims ake wana donc yole ya komba na comprendre que caméra na comprendre que réalisateur na yo azali sur place to kwa ba image. Ozoka ba balabala. Ferre na mboka oyo aza musicien lokola Héritier. Aza musicien lokola Deplick, aza musicien lokola Robino Mundibu, aza musicien ndenge moko na Fally Ipupa. Papa ya 4 oyo ba oyo bosenga na tomoni na kati ya stade de Martyr emela bino. Omoni ntango ntango tozosolola mambo ba stade de Martyr. Toyaki na ba stade ebetama ebele. Bebe Tchanda abeta stade. O comprendre? Fe na biso Marie Paul abeta stade. Le roi de la forêt abeta stade. Hein? C'est-à-dire, Koffi Olomide abeta stade. Parce que biso tokoma kosala musique ya finance. Balobi te ke bango basalaka musique ya finance te. Mais biso epai na biso musique eza business. En tout cas bazala calme bakozala decide po wata aza moto na tembe nga mo mpe naza na kati ya déplacement nayebi ke programme ya concert tobeta na velodrome baya bakosepela bakozala decide bakoyoka mpena ba message bakoyoka mpena barumba bien. Owata mikolo abengi AC donc abengi alibitre alibitre jamais azwaka carton ye moto apesaka carton oyo na abenga na français tu me plairas trop cher. You s'abonner, s'abonner ti ba fan tout ya nkela ya ngani na la grande découverte TV, la grande découverte TV. Donc la grande découverte TV, ba fan tout ya Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie, partout dans le monde. Nasengi bo s'abonner toujours, s'abonner na la grande Couvert TV, kuna kozwa ba comédie, kuna kozwa ba émission, kuna kozwa télé réalité, kuna kozwa makambo nyonso elekaka na mboka, okozwa yango. Oh, continent na biso Afrika, pays na biso RDC, capitale na biso Kinshasa, chaîne na biso La Grande Couvert TV. Tozaka yango moko e, toza yango moko e, yo moto oza na France, il faut s'abonner, yo moto oza na Amerika, il faut s'abonner, yo moto oza na Asie, il faut s'abonner, Afrique et Europe, il faut s'abonner, Amérique s'abonner, toujours. Black is beautiful. Merci bana nyonso tokoba mesana toujours kolanda nga Efra donc mwana moke abetaka mbonda bakolo babinaka toujours mwana oyo aya na verité na kati ya internet mwana oyo aya koloba toujours bosolo basangana baye pena na kotikala toujours ba ngai merci baoyo to bapesaka nga force namona lokola vie na nga Serge Malonda le banquier depuis na Luanda namona mama na nga Nedesh Molato namona mama na nga Petit Molato namona baoyo tout ba José Mavungu eza tellement ebele na bokasi toujours ya ingénieur na nga de tout l'état donc na moi ingénieur de tout l'état Ouattara donc ye nde moto apesaka efada makambo ingénieur na nga Gilit toujours na cadre toujours ya mosala kani na sabi ndako oyo eyambaka bato eza ndako oyo ezalaka ndako ya mapamboli mingi mingi nasololaka na baoyo baoyo yanga bana mboka toujours kani na cadre ya mosala na biso toujours ndenge ekendelaka nakozala nga moko te na plateau na nga nazozala na ndeko na ngai oyo asalaka mosala na ye oyo emonanaka oyo endimama na kati mpe libanda mokili deja econfirma ye donc ye na mikobo ya ye donc verité otikala toujours kaka na kati ya verité nasola ndeko na nga hbboni papa na ngai papa kitoko kinga boni sante ah sante eza nango bien namoni kaka badisa evandi disa eza nango ya propriété eza éducation eza mambo oyo tokola nango baedika biso bongo na bafamille yango tokocontinue soki nakende nde si nakende na baparamètre natuna oyo eza combien oyo eza combien elinanga trop mais se senti déjà ça va déjà. Merci. Tosengaka lokumu ezonga epai ya Nkolo, grand prêtre Yesu nde asalaka tozala boye na bokasi ya ba PDG RM Okapi, bokasi ya ba bamasa na ngai babie, merci Kambenga, Tour Eiffel, na bokasi ya bachesko Yuma, omona eza boye quoi. Mais eza mbala liboso oleka na Bocas TV. Baoyo balandi mbala liboso, okose présenter te, bayeba soki oza nani. Mama bamoneka na plateau ya Efrador. En fait, pour se présenter, premièrement, on peut merci et puis un grand bonjour et joyeux anniversaire à mon patron Héritier Watanabe, tout de la Pouga, anniversaire de le dernièrement, mais vu que non, c'est même pas un mois, nous souhaiter comme d'habitude la présence de Joe Kass Mandula et puis la présence Papson au séjour à Paris et puis la spectacle bien sur le pont noir pour Brazzaville. C'est-à-dire que HB Azali, manager, réalisateur, manager professionnel, c'est-à-dire pas parce que HB joue un rôle de management et ils ont que de créer un événement pour l'artiste Héritier Watanabe na niveau à Brazza et ceux qui peuvent nous écouter à travers biso de pas contact tout est dans la en fait pour nous soutenir kaka oyo eza orchestre na biso la team Wata et puis pour l'évolution star na biso na Héritier Wata, c'est ça. Parce que oti Kongo Brazo kati ya moko na mboka na kati ya nayebi te soki nakoloba mabele mambe te nini, nayebi te, mais na kati ya ki bonne évolution na Congo Braza kuna, ndenge nini mosala ezotambola kuna vraiment? Non, en fait, na Congo Braza mosala ezotambola bien et dernièrement nayaki na Kin awa ebi mpona mambo ya ya francophonie. Tomona ya francophonie oyo tozalaki na concert wana et totraversaki na équipe mobimba ya barené Dilac, équipe mobimba ya baprésident Papson, bamasa nanga bajeune Masolo, badimar ya toyebi pene équipe mobimba. Après tozongaki tokenda bapréparatif ya événement moko toyei préparé mpona mokonzi ya mboka kaka na mois de septembre awa et yoyebi biso toka toujours bato basurprise nde totali ke par rapport à anniversaire ya mokonzi ya mboka, tocréer eloko moko boye yango wana na traverse rapide mpona le 2 septembre. Parce que yo moko to na délégation? Non, omoni biso eza vraiment équipe mobimba, eza équipe mobimba oyo eza kotravaille comme baprofessionnel na baprésident, towana ba vice président, tout ça, tu vois. Nakoyanga moko te, sauf que na plateau nde nayenga moko, c'est ça. Kalela bino adi parce que osula vrai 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 elingi banebaki David lakeleka Nzambe acte na kati ya Lwanda. Toujours bana Lwanda tozala pose momonanga a personne Efrador moto na mbonda, toujours le grand manager. Bapromotion toleka mpe toi totiemi na actualité se nini, tosola mingi baactualité ozoleka na kati ya mboka na biso. Bapromotion tosalema awa, tomoni Fally Ipupa abetaki na terrain municipal ya Bandal, tomoni bagese Mawete bazobeta, bakobetela ebe awa na stade ya terrain ya GB ya Lemba. Tomoni bapromotion eza telema, bapromotion na telema ebele. Parce que nini bomoni te na ndenge tokobela sa promotion sa nini bamoko de deux concert ofandi kaka moko de deux concert bamoko boye? Donc place wana vraiment tolinga toyeba nani aza na nsima na bino vraiment. Non, en fait, ozalaka na nsima Héritier Watanabe ezaka population. Naobenga likolo chef de l'état musique ya mboka oyo. Obengelani? Chef de l'état ya musique ya mboka oyo. Motina batitre nde ezoboma biso, mais oyebi esika bimaka lende de la famille, babiso babima boye bachef d'état major. Ntango moto amibenga alingi la famille, excusez, micro na ngai. Pas de problème. Nazongisa micro. C'est-à-dire ntango moto azomibenga aîné de la famille, il faut présenter bacritère ya baaîné. Ozomona eloko grand frère na ngai aza pasteur, prophète d'avant vérité, l'homme de feu, napesi ye mbote, ye aza aîné de la famille. C'est-à-dire bacritère mpe ya bamanifeste. Ozomona soki ntango ozobenga aîné de la famille, obenga bacritère nga to nabengi Héritier Watanabe mokonzi ya mboka oso bacritère. Critère eza te omonaka héritier aka déjà social. Lelo to kovivre moto olukaka vie sociale ezala bien. Quand on voit la vie sociale, c'est que tolia, tomela, tokeba nchik, bana batanga bien, tofuta bapala bato, parce que héritier déjà na vie sociale na ye, na population na ye, staff déjà ezalaka dans les bancs. Et puis social oyo basocial eza te kaka ya staff na ye, même population oyo approchaka ye ezalaka toujours na joie. Ozomona kwa sur le roi de la forêt, babato bakate na social na public. Yango naobenga ye mokonzi ya mboka ya misika mboka oyo. Wana obenga mokonzi ya mboka Héritier Watanabe. Mokili elanda kaka bino moko oyoki oyo nde moto alobi. Nayebi te ezosaka ye moko nde motu wana te so ezaki eza kaka oyo mokili nde confirme. À part ça, tokokota mpe par rapport a masolo ya stade yango. Vraiment faut tovandela yango, vraiment tovandela yango vraiment, ezala bien makasi. Le deux wana nini vraiment oyo bamélomane oyo bakoya kozwa par rapport tomoni tomoni même pas, donc biso tozalaka vrai, tomoni ni banderole ni nini ni publicité moko eleki, mais toza surpris après anniversaire ya Héritier Watanabe, mbala moko concert libe na kati ya Kitambo wana, na terrain municipal ya Kitambo wana, donc l'espace ya francophonie wana. Eloko nini vraiment oyo epousse vraiment bino na kati ya staff nde boza wana, nde bozalaka wana, eloko nini vraiment epousse bino mpo botia kati ya libe wana vraiment? Eza Saint Esprit, eza Saint Esprit. Omoni, to Saint Esprit akamba motu, ozala kuna besoin te osala bacalcul na baprojet. Olambaka na ntongo bo Saint Esprit, soki osala passeport. Eza bacompte ya rando te boye? Nanani? Eza kaka question nango to eza bacompte ya rando kala. Nga mpe nayebi si eza kaka Saint Esprit ekambi mokonzi ya mboka yano tobeta concert et puis anniversaire na ye, tozofete anniversaire ya mokonzi ya mboka. Mais bandeko mosusu mpe bakomi parce que tomoni balebe baconcert eza presque ebele ya ye, kutu azalaki même pas na programme, mais tomoni kamba moko lede eza nese aokasaka bandeko. Zela na éclairci yo na vie. Donc ovivre de même na monde ya musique, na vie nde osala, osala makambo na bato basali te, osala mpe makambo te mpo sepelisaka bato. Biso tobeta concert le 2 oyo ezali anniversaire ya mokonzi ya mboka, le 2 septembre. Nabengi bana nyonso ya Kini, bana Tshangu, Lemba, Matete, Njili, Bandal, Matenge, Lingwala, Huileries, tokutana biso nyonso na stade Vélodrome le 2 septembre. Ya koyembela mokonzi ya mboka joyeux anniversaire, ya kosouffle gâteau yango bamanzaki na palais ezala wana. Omoni, leo musique faut traversaka barive, faut katisaka bapays na baquartier, kotaka par-ci par-là. Yango moni par rapport territoire mo aza musicien oyo alingaka kosepesa public na ye, bafans na ye. Jour na ye elekaki, bapréféré basala yango susu deuxième fois na population na bafanatique. Voilà, yango tocréer eloko ya le 2 septembre. Après le 2 septembre, toza mpe na basurprise ebele. Soso ya Brazzaville, basurprise mpe eza ebele oyo bandeko na baremi bilak bazobongisa déjà. Badie merci Kamenga, Tour Eiffel, balider Kachar, baje masolo. Donc makambo ezokende bien. Nayebi kikala tozala na bango ensemble, mais mpona kopesa, kofaire comprendre ndenge eza te, tosala yango te mpona bato. Tozobeta concert na biso po tokabola miange mi demongo, tomesana kopesa bato en live. En live, donc jour yango ayembaka, azoyemba na studio, azoyemba mpe na live. Donc moni, comme d'habitude, tomesana kopesa bato balive na biso ya vrai. Yango tolobi ke non, bamesana kolia miange mi demon, baya su kolia na stade Vélodrome le 2. Tozolia, tozomela, tozokaba na bahéros. Tale répétition te. Répétition totalaka na biso, mais parfois ya balive wana vraiment nde mpe makambo eleki vraiment na kati stade ya jeu francophonie. Balive vraiment oyo ndenge oyo etalaki na mosika, balive oyo osantaki ataki vraiment mélomane ya musique, asala kozala bafanatique ya bato lelo, tomonaki oyo asalaki balive ne ya bien vraiment. En fait, naza analyste ya musique te. Mais atake oyebele koyeba bamusique ya mboka na biso, eza baanalyste oyo kobenga baanalyste wana. Po bosala analyse ya musique ndenge eza domaine na yo te. Non, papa, moi je suis un caméraman réalisateur professionnel. Nasala baformation de RTNC pour devenir un professionnel. So olingi okoma professionnel na osala analyse, faut aller faire des formations. Otika babe koloba n'importe. Nazosala analyse ya bamusique wana, tunaka nde concert na biso ndenge eleka. Batia biso concert jour moko na star mondial Maître Gims. Maître Gims akenda, Wata akei. Maître Gims akei, Wata akei. Kote omonaka koyemba yango wana. Mais monsieur wapona ngai eta Gims wana, donc yole ya komala. Na comprendre que caméra, na comprendre que réalisateur na yo azali sur place, tuka lumini ba image ozoka makambo balabala. Ezalaka komona etelaka, ezalaka neti après Gims ezalaka Héritier Watanabe. Biso tozalaki wana na bavrai chéri lokola bamauricien Lekuchu. Mauricien Lekuchu, napesi ye mbote, ye azalaki na biso jour wana. Ayebi biso ake wata abetaka biloko te, abeti bapake te, population tikei nyonso. Non, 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 biso etumaki bitumba. Bayembi, Gims ayembi, Wata ayembi, Gims ayembi, Wata ayembi. Epesa mambo, epesa. Soki nayaki, soki nayaki mambo ya koyemba te, balinga baluka bato bayembaka bongo te. Batiakonaki Maître Gims. Master. Ezalaki Maître Gims, grand chanteur. Otiakela moto ayemba francophonie na comprendaki ke bablakaka na intelligence te mpe na sagesse te. Wana baorganizaki jeu wana, bayaki sage mpe intelligent. Wana vraiment sololi, wana vraiment sololi. C'est ça. Wana vraiment sololi. Donc baderne tomonaka na ndenge na bino, ndenge ezotambola, toyoki barime moko elekaki eke eza barime te, mais ezaki ya bandeko na bino. Tozalaka papa na mokala koyemba wana, kaka mambo koyemba. Lelo tokoki komonaka place ya baguerre d'esprit ezala entre Ferre na Fally Ipupa. Mais lelo tokomona Héritier akomobima le devoir, toyoti omona papa ya Olivier ndenge abetaki le 27 ya sur relève momoko le 2 bomonake bokomobima le devoir papa ya Ferre Gola. En fait, nayoka koyeba biso mobandeli ya kosala makambo te bato basalaki. Omoni biso jamais tokozwa place ya nani ya Ferre asali nini. Papa ke tomoni ke ndenge bama mibala na tuna libala ya JB na wera boye, tomoni libala ezalaka ya Ferre na Ferre. Ferre na mboka oyo aza musicien lokola Héritier, aza musicien lokola Deplick, aza musicien lokola Robino Mongibi, aza musicien ndenge mwana Fally Ipupa, aza musicien ndenge mwana bamusicien nyonso, bamasama ba SK Bonino, ozomona bakulo lens, bango to baza bamusicien. Moto akowela place ya monene eza ndenge makambo ebimisa album, ebeta, population ebengisaka yo na baconcert, ocrée bacontrat, ocrée bamarché. Eloko tosala émission epa RM Okapi, Roland Musampa, eza agence, eza agence ya imprimerie. Nde tovandi ya soki bamarché moko ozela bango na batishort basali biso baspirita solo. Eza makambo te ya yelei na moto, eza makambo kosala mosala bien, bamarché ezoya. Wana nazo comprendre te, eza kolongola ndenge nini? Yebisanga na kolonga te. Omoni ke nde toyebi vraiment ya ndenge ya te. So Fally asali boye, normalement ma Ferre face, mais lelo tomonaka so Fally asali, Héritier momoko aye liboso. Donc est-ce que biso toza bitwaka na bureau Ferre? Est-ce que biso te moni yo nalobi boye, bato baprochaka bastar na biso, baartiste na biso, fo bazwaka mpe sens ya kotravailler. Otravaille eza kaka te artiste abemaka idée to memaka baprojet, le bureau aussi doit fonctionner. Ozo comprendre? C'est-à-dire biso tobeti Héritier Watanabe baconcert, tocrée des événements mpona star na biso, to bamarché na biso, to bacontré zo ebele, eza parce que bureau ezotravailler. Ozo comprendre? Bureau ezotravailler. Tant bureau baCG Charlie ezotravailler, ozomonaka non, mosala ezosalama. Mito olobi wana eza ke bango mpe batravailler, bapesa force na star na bango. Ozo comprendre? Eza makambo kowela, eza makambo bacontrat. Biso biso album Nyonge Mi Démon esali 4 ans na succès, ebetaka. Mais pourquoi pas na baconcert ebele? Pourquoi pas? Eza mabe te, eza actualité, eza musique, eyaka bongo. Eyaka bongo, mais soki ndenge ezaka baactualité, ndenge ekendaka bongo, mais soki lelo ke bobeti après wana eloko nini bokokota, bozalaka déjà na avance. Papa, eza teke baninga mosusu babeti après bino, boyo oyiba idée. Soki toyaki koyiba idée, ongosala promotion. Bongosala promotion, eza mpe promotion babeleki mpe. Ezali promotion te. Mo mambuti osula yango ye, toza kozwa plus de 200 polo na Aminata, Aminata Lekuchu. Toza kozwa 200 polo na Aminata Lekuchu. Nayebi biso ke elaki mabe, ozomona wana eza mpona kosuni star na biso. Biso betaka baconcert te, tocréer, tobetaka baconcert na valable. Parce que eza droit to ezaka rapport ya kabura? Ya biso ti tosola no boye, Aminata Kasi, lait du chef, Aminata Kasi, napesi ye moto, lait du chef, yaka na Mauricien Lekuchu, Mauricien Lekuchu, napesi bango moto. Ezali bango baka na mokonzi ya mboka, bavrai chéri. Omoni makambo ya musique, ntango etambolaka, etambolaka na actualité. Le contraire eyaka, eyaka par rapport ya baévénement boza nango na mosala. Comprendre? Biso oza na album na terrain, esali 4 ans, ebetaka na bafleur. Papa ya 4 oyo oyo oselami na tomoni na kati ya stade de Martyr, emela bino. Omoni, ntango tozosola mambo bastade de Martyr, toyaki na bastade ebetama ebele. Bebe Tianda beta stade, ocomprendre? Fe na biso Mami Paul abeta stade, le roi de la forêt abeta stade, c'est-à-dire Kofi Olomide abeta stade. Parce que biso tokoma kosala musique ya finance. Balobi te ke bango basalaka musique ya finance te, mais biso epa na biso musique eza business. Ozo comprendre? Tona posa te toteka matungulu ebele, mais ezala gratuit te. Tona posa toteka matungulu moke, ekotisa mbongo. Lelo obakake bo asekaka biso te. Yango nalobi na yo ke biso tobeta stade, toteka billet. Mbo etikaka bobeta bino stade. Yoka ntango bacritere, tobeta stade, toteka billet, tobeta musique ya bien, wata yemba makasi plein. Nazoya te, nazoya. Totia son ya, tosala son ya bien, chorégraphie ya bien, badanseuse balata bien, bamusicien balata bien, oza kobaya kebele. Yango mpe azoloba na yo boye, biso musique eza business. Tosala 90 % stade, abalobaka 90 bamene quelque. Voilà, c'est-à-dire tosala 90 % stade, toteka siko billet. Bamisu basali 2000 % stade, mais gratuit. Esikili mpona internet, se bino otala bino moko boye, image na internet. Ese nga azalaki na bino, tolobaka bavérité. Oyebi na niveau Wata azalaka nango, façon public ezalaka ebele, bolaka ebele, baspiritas oza ebele. Mais siko mpona ekini biso beta stade, bakitoko na tangeli wana, à part yango na bakomba sikoyo bakolobetisi bambula ebeta na mboka ecomplika. Oyebi na Congo biso tozolaka vrai, na Congo biso mbula ebeti, embouteillage, spiritas mosusu balingaka bakoka bongo te. Yango mokonzi ya mboka wapesa deuxième couleur. Ndenge wana ezalaki eza mbula ya bénédiction, ye moko mbula ya bénédiction. Mais mbula ya bénédiction, toteka billet te, papa, toteka billet. Mokonzi ayemba makasi. Mongolo jésus kovunga tomonaki sera, parce que biso moko tozalaka na kati ya terrain. C'était le 25 décembre, donc biso moko tozalaka na kati ya stade, tomona oyo esenga tomona. Bozalaka na kati ya stade, esenga osomba billet toza fele, osomba billet. Tala sikoyo, tota kozala concert mo ntango obeta dernièrement ya stade awa, obimisa baimage, bio baza internet. Boloko koseti obeti mpasi kaka Félix Wazekwa nde moto obeti esili. Avant Félix Wazekwa, Ferre Gola obeta concert. Ezalaka makasi vraiment. Bobimisa baimage ni bino. Ezalaka makasi vraiment. Naboyi te, bobimisaki bato, bobimisaki image nini ecirculaki na internet? Ezalaki image nini? Yo nde moto wana koyebisa ndenge natalaki na telefone, natalaki na telefone, yalaka na Congo Braza. Ezalaki nini? Namona bafongi baporte de tous les 24, tous les 24 portes ezalaki. Namonaki bafongi baporte, bakoko bandinzo, emonaki te ofele bato songo mpe babiye bazalaki. Naboyi te, on ne disconvient pas, mais oyo nsemonaki bafonga la porte, c'est vrai. Bokokende wana te, chemin de la gloire ezoya, actualité yango wana. Concert ya Vélodrome, actualité yango wana. Anniversaire ya mokonzi ya mboka, actualité yango wana. Azokaba bero, actualité yango wana. Biso mpe toliaka pe te, toliaka pe te. Ndenge tondimaka aokaba bero, foya pesa biso mpe. Soki olobi koliaka te, saka nano mona Wata te. Namona mokonzi ya mboka te, sosi olia. Non, ya savelo kwa bien, namoni eseke bakolia mpe mbamaka. Tosolola, papa, mpe ya bandeko na bino oyo baza wana. Vraiment touti omona bandeko nde basali accident, esala biso vraiment tout mpasi na motema. Donc nyonso tu bamitumisaki vraiment fort, mais eza na babiloko ezolobama na se na se wana. Peut-être vraiment toyambi yo, meka mpe kotalisa biso vraiment nini vraiment ça s'est passé na accident ya bandeko na bino. En fait, omoni, eza sango mawa ekomelaki biso la team et biso tozali na baorchestre oyo nalobaka ke toka toujours na vie de prière, parce que Héritier Wata avanda na le roi de la forêt, mama Sylvie Mampata aza mosala Nzambe, mama pasteur. Et puis tomonaka Wata akenda ba pasteur Malka Kalamba eja kosambela. Yango moni Nzambe aprotégeaki biso, tokuta mpena mosika déjà. Et bandeko bakomba bakutanaki na inconvénient na moment bakendaki mission de service, esalaki komi oyo ekomelaki bango, ekomaki wana. Nde tozosola no boye, tosengi Nzambe merci parce que aprotégeaki bango. Awa bapesi déjà baguérison, makambo eza kitoko. Mais eza na babilo mosusu ezobona, bafamille mosusu ezotomboka vraiment makasi, vraiment papa ya ka ya ndeko ka ya mwana na bango. Toza na voice, toza na voice ya famille. Internet soki ndenge ezosilaka nini, nyonso tolobamaka oyo tu tomonaka bien si nyonso te ezalaka te te, parce que chaque fois, chaque fois balobaka internet eza tribunal te oyo eyaka mpona kotalisa makambo na biso. Mais mosusu mpe oyo elekaka wana ezalaka mpe mwa ndambo afe bien si nyonso mpe ezalaka lokuta, mais fike mpe mosusu mpe elobamaka nango mpe. Ntango bato basalaki accident, babaki mokonzi ya mboka alingi alia bamusicien. Parce que ntango moto akufi te, eske balobi te kalingi alia bango? Soki eza internet na bino, boyaka na baje na bino wana. Bandeko baza kimia, baza kimia, baza bel et bien, basanté na mingi ezongi en forme na bango nyonso te. Baza na repos, oui, baza na barepos médical, parce que omoni santé bablakaka nango te. Baza na barepos médical, yango moni bandeko mosusu bapemi pemi nanu ti de sorte que bakóma na baétat na bango normal, bazomoni misala na bango. Ozo comprendre? Héritier. Napesi mbote na masala nga Exaucé Loko, argent pire, comprendre. Napesi Lulu la lumière, Mbappe, Mbappe, comprendre. Ouais, oui, Lulu la lumière, Mbappe, c'est comme ça, je crois que c'est comme ça. Ya yebi ndenge asolaka mwasi mwa kitoko, eza yaka na rm oka biso, yo wana omona ye la secrétaire na biso, voilà. Boni basengo Adebayo? Adebayo Nzamba Bandali. Lisusu te akenda. Napesi mbote, Adebayo Nzamba Bandali, motema Naomi, napesi mbote bisika aza mokinya. Wamonana nde te, donc toyoki te papa ya biso tebika soki Awatanabe. Donc lobi makambo toyebaka Adebayo na nzela. Parce que makambo eza nini oyo Fadi Rapport ya bastade ya kitambo wana, donc toyebaka débat molobeli album mpe so ya adébat polaka fort. Adebayor azalaka porte-parole privé ya Héritier Watanabe. Donc oyo te, oyo to eza problème ya Adebayor, oyo to ezali message ya Adebayor, moto akopermettre ya l'ensemble eza Héritier Watanabe. Soki omoni ade baleki na télé, apesi rapport ya stade te, message ya stade te, peut-être eza en déplacement. Ozomoni pete yango wana eza pamoko. Non, aza na déplacement, kala te ozonga na ye, azali na déplacement et tout, kala te ozonga na ye. Nyonso totia wana déplacement, fotelisa biso nde vrai vrai. Sikovroboni Seigneur balesi mingi aza. Adebayazanango parce que batende tomi tomoni te alobukani parce que bien sûr nakobenga yo direct awa. Esalaka kuti bien makasi. Adebayazama banda zela nata soki azali, nabenga ye, nayebisa ye. Adebayazama banda ya motema, mama na napesi mbote, donc un contre tous. Donc niveau Adebayo na succès, le porte parole. Osala misala mpe bien te, Héritier okolinga confirma ye. Adebayo Nzamba Bandala, ye aza porte parole, mais tala succès. Sika tosala émission, mozwi 20 minutes kaka mpona kolobela débat. Seki misala nyonso mabe. Ye na obenga ya nini, tokotisa nini? Tosolola. Naobenga ye. Tosolola soki mayambi ala mituna ngo na otuna ye. Bandeko, awa tosolola, donc bosolo lisusu continue toujours, parce que nga naka bosolo toujours, nga naboyakaka ye alobaki asalaki boye, nga naka pembe likolo ya pembe, donc mwana moke na makambo na ye toujours soki adeba ayambi. Adebayo Nzamba Bandala. La famille sacrée, nayebi soki aza en pleine émission, journaliste atunanga Adebayo, nayebi soki aza na déplacement, azonga kala te. Nde tosola bo journaliste azoyoka o, bato mpe bazolanda ye, bato baolanda o. Ah, wana plan. Oui, na plateau. Oui, par rapport à gestion. Wana plateau. Oui, par rapport à gestion. Par rapport à choyer, mais pas comme joyeux anniversaire. Adebayo Nzamba Banda, towana concert le 2 septembre na Vélodrome. Masano ashibe image ayaki pesa message mpona concert mpo toza en direct. Ouais, tous les enfants du coup, dans professeur, tous les musiciens, on a des quand Héritier Watanabe, tous les spiritas ya Braza Point Noir, en tout cas bazala kami, bakozala décidé po Wata aza moto na tembe. Nga mo mpe naza na kati ya déplacement, nayebi ke programme ya concert tobeta na Vélodrome, baya bakosepela, bakozala décidé, bakoyoka mpena bamessage, bakoyoka mpena barumba bien. Owata mikolo abenge ac, donc abenge arbitre, arbitre jamais azwaka carton, ye apesaka carton oyo na abenga na français: tu me plairas trop cher. Jamais. Merci, merci. C'est confirmé, c'est confirmé. Comme manager, biso tolingaka boye toujours, donc bino moko boti kolandaka, totiaki tembe, donc batiaki biso mpe libanda, batiaki lisusu adeba elaziki adeba. Bafani tu ya Wata baka calme, bakoyoka musique ya bien, bakoyoka balakayote, bakoyoka ba bebe ata botami na famille pauvre, jamaki ezali bele ayemba mopesa message timba. Ouais, Adebayo Nzamba Bana, merci beaucoup. Bino moko oti omonaka na tembe esili, tembe esili ke parce que biso nesi nga biso te, nesi nga vraiment nalinga nayeba oyo eza ya kati par rapport ya misala totangeli eza na fo bongo. Bino bozi Adebayo azali, Adebayo aza na mwa déplacement ka ndenge ezalaka, alobi bafanatike nyonso tu ya la team Wata, biso tu tozala wana ya tosoutenir, tokoyoka miziki ya bien, tokobina, tokolia bagato. Wana eza elobeli ya Adebayo, eza teke ya moto aye koloba na nsima na ye moko atalisi biso pembe. Donc na le grand manager toujours, tokontinue toujours na kati ya mbesi, bien sûr bakomotiasa biso déjà ngonga, parce que tv eza déjà ngonga, donc nayebi te nasesantiki ya mo vérité lobimisa esali à l'aise te. En fait, biso nayebisaki yo que nous on fait pas des analyses parce que on n'est pas des analystes. Ouais, tu vois. Sauf que sur la rouge vérité, on a dit que non, Adebayor Nzamba Bandal, aza na kimia, motu nanga moto apale. Moto apale, tovoyageaka na ye, tokutaka baponton na ye, tokendaka bakabinda. Vraiment, ebina motu nanga totambola ensemble. Et c'est ça quoi. Elingaka to dévoiler oyo eza vérité. Eza vérité, c'est ça. Adebayor Nzamba Bandal annonce message, tokuta na biso nyonso samedi, stade Vélodrome. Toyoka mokonzi ya mboka, toyoka bagombe na gombe, fête, toyoka ba joyeux anniversaire, tolia bagâteau, tama elamu, tout ça, comprendre. Donc c'est ça. Mais le coup manager, eloko nini okobakisa parce que tokomi déjà na suka, donc TV Zangonga comme d'habitude nayebi te soki eloko nini peut-être oyo ezalaki parmi mituna natunaki yo te, peut-être oyo ezalaki quatre fois bimisa, mais mituna yango eye te. Mwa 2 minutes to 3 minutes ekozala mpe mwa bien, mwa 2 minutes, mwa 3 minutes ekozala bien, otalisa biso eza mwa 4 oyo na mituna peut-être ozosalisaki kotuna yo. Non, j'espère que tolinga mituna nyonso, mais soki nakomarteler, soki eza ke baspiritas nyonso ya Brazzaville, baspiritas nyonso ya ville ya Pointe Noire, Fonde Junior Okane, ZZ, président Shagi Maboko Bank, président Shagi Maboko Bank, et puis naye nakoloba na bandeko ke bapréparer déjà parce que tozoyamba mokonzi ya mboka kala te, kaka na mois de septembre awa tozonga na média na bino bapandisango topesaka bango message. Mpona monopoliser parole te, mpona kozala mwa rapide, napesi merci na bato bazalaka nanga malamu, bato batika directeur Latini d'Archiville, le directeur Latini d'Archiville, grand frère, merci pour tout. Napesi merci na Merveille Faila, wana motema ya Brice Muki. Napesi merci na Amina.